Yo folle na olando te yo oza liboma siko moto ya liboma na moto alati bilamba bakokokana te moto ya liboma na moto alati bilamba bakokokana te ngai yo liboma so batindi yo finga nga mpo boza commande boza commande na compagnie na bino par votre chef parce que votre chef nga so bofinga je viens vous expliquer papa chaka kongo abenga ngo nini artiste à danger nga naza artiste en danger te mpo babanda kodzele nga ke mutu boye obela balekisela nga papier babanda kodzele nga avant de manger il faut nalia na mbongo ya cotisation avant de dormir il faut cotisation avant de m'habiller il faut cotisation tout nga na viva na cotisation te nga mpenza nasala boye nafuti 100 dollar nasali su boye nalati basket ka ka basket oyo donc bakotindela nga te nga mo nayebi nde basombaka na nga bosana ba biefa bato lokola bino te bakizengi nabosana ba biefa bato lokola bino te bazoba bibotabota naboti nako na matrice asa na mbele te nanga na mwasi pede te na matrice asa na mbele te mpo si tokokomaka bampaka evoke ya nini oyo ya internet eleki obota te siko na comprendre motema na oyo ya mabe wana yango okanga baninga prier sincèrement e bofinga nga e bofinga bibota bota boyoka naa na matrice asa na mbele te oyo elekisa supreme lokola dongo dongo te. T'as pas encore fait des enfants à ton âge oa mokolo ozwa libala te oa mokolo bana mwa mike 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 bayaka liboso na yo non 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 luka mobali ya responsable ya mokolo ndeti nga kutu boye naza fille mama ya bana nalingaka su vie na nga trop tele te nalingaka su baerreur na nga eyere eyela nga lelo te biso nyonso na internet togafa biso nyonso na internet tofinga me lelo namonaka susu bato wana te bato tout bachangea g il y a que toi et ton gouvernement satanique diabolique il y a que toi et ton gouvernement satanique diabolique il y a que toi tu es là tu es là tu es là donc oza wana mpona bato bafingaka balobaka il y a que toi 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 mwana balakisa mosapi na bakolo suka na ye mabe. Babi nini babi nini e mutu na nga makambo oyo mutu azala susu ntango otinda banjoi ndo nga na okipe banjoi te nga kaka yo kasi depression ya mabe bino bano nga na répondre bino te nga so boye nake pa chef nga so boye nake pa chef boboma chef boboma chef nga so bosali ka bolobi bofingi eloko ya sika ya te bofinga kaka mambo kala nakoma ozela bino bofinga nga eloko ya sika eya te elo nalati ya nini nalati sous-vêtement nini nalati soutien nini eya te mpo tobaka so lisanga te eloko ya sika ya te bofinga kaka mambo kala donc répétition eh, nalembi répétition eh, bana nani bana nani oh. Eh, na palais royal bamoni ete zozo ya bafille nyonso internet zozo banda mokili ebanda matrice asani ya mbele efandisa mai te nga so bofingi nga nga na oya ofinga ka chef nga so bofingi nga nga na oya koexplike ka chef yo folle na olando te yo oza liboma siko moto ya liboma na moto alati bilamba bakokokana te moto ya liboma na moto alati bilamba bakokana te ngai yo liboma so batindi yo finga nga mpo boza commande boza commande na compagnie na bino par votre chef parce que votre chef nga so bofinga je viens vous expliquer hmm? nga so bofinga je viens vous expliquer oh masu masu aza na bafille tout ya internet baa na baadresse bafille tout ya internet aza na baadresse nga nde naboye na kini natikala ovanda mpa mutu te nafutela ndako na nga 100 dollar ekoki oyo bafonctionnaire ya kini bakoka te bato na kini baofuta bandaka ba 30 dollar ba 20 dollar ba 50 dollar biso kuna youtube tema toa bastar 100 dollar ekoma lokola bonjour 100 dollar ekomaki afutela ndako ya 100 dollar bomona yango eloko te orke 100 dollar eza mbongo nasala vie ya kosenga te tala kaka naosala vie naoviva na mosala na nga bakodzela nga te mpo na zozo te moto omoni moto soki akoma kodzela eseke moto wana akomi na babenga yango nini papa shaka kongo abenga yango nini? Artiste en danger. Nga naza artiste en danger te. Po bando kozele nga ke mutu boye obela balekisela nga papier bando kozele nga. Avant de manger, il faut aller dans bonne cotisation. Avant de dormir, il faut cotisation. Avant de m'habiller, il faut cotisation. Tout, nga na vivre na cotisation te nga pe na sala boye. Na futi $100. Na sali sous boye. Nalati basket, ka basket oyo. Donc bakotindela nga te nga mona yebi nde basombaka. Na beta na nga ba serre matolo te ke serre na nga, kabela nga body, serre na nga, singa no lati na kingo, serre na nga, nga siko ba biloko na tuna sala na nga ngote. Na ba serre na nga lokwa ba Gisèle Tati maman Versace motema ya Prince Giclo. Ba serre na nga lokwa ba Nisette Manoka avandi pena mwa boule ke fona c'est la petite sœur na nga koli. Ba serre na nga lokwa ba yani kelo kelo madame. Ba maman na nga lokwa ba etanto mwanjo motema papa Gilles. Yebisanga nga nabaki soki bino bato maboma bofingi nga na ofinga te nga na oya explication zozo zozo naluka pena na motoki ya pasi nafuti ndako $100 oyo bafonctionnaire mosusu na Congo baokosimba te. Donc depuis internet ebanda zozo monene eza moto bino bomonaka ya danger apena mama na zozo sopeka bokata son te fo bokodie mpo moto alia fo bokodie mpo moto eza biloko ba basenzi nga nakolakisa vi na nga te ke nalamuka na ntongo so nazalaka bino me bolakisaka chambre chaque ntongo bolakisaka salon mpa bino chaque ntongo soki ezalaka bino bozala ba adresse boye me biso tolobaka te votre adresse s'il vous plaît likolo totambaka na votre adresse ton identité totyelo mbongo na kombo nini totyelo mbongo na kombo nini vous êtes malade quand vous passez à la télé po bofinga nga nga so bofingi nga bafani na nga babenga na otikela bino espace te naye koexplike bino mpo nazala na ngai yuma te nazala deja yanke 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 eloko efandisanga boye eza kobota nafandi bofinga nga banda zemi bofingi nga pendant ti siko bofinga nga kaka lokola bozo continuer kofinga nga ok moi je suis pas là pour les injures moi je viens juste vous expliquer. Je viens juste de vous expliquer. Tu vas faire combien de temps là-bas? Parce que bientôt, bon, confiné, bah, tu vas faire combien de temps là-bas, ma chère? Bino bato bofinga nga bozwa ye ti bozwa ye moto bofinga makolo poussière lelo bokoma okumbisa ye moto bofinga makolo poussière lelo bofai na ndako na ye bato balingaka bato kala profit kala mingi te boyo tofinga lekechu art très très nga kuna se désabonna na site na ye lekechu très très lekechu songi songi lekechu ayambaka bato na stand na ye soki na nini na ye na bar na ye bofingaki lekechu mais lelo bochange maloba boluka bakameleyo bokumisanga bobosani bino bolinga bozanga lokola lâche na bino mo boye so bosali likambo navandi nie so bofai donc lokola silence na nga eteyi bino te alors il faut na tirer bino bazoreke na maloba nde eteya bino Bokumisanga makasi bobenganga maréchal bokotika nga te nafanda na nga mpena bofingi nga na zemi nazwa motu nyonso afingi nga na zemi na bana ozongisa te naboti na nga nafanda na nga kima naosala makambo na nga mais oyo akontinue ntango nabota ntango navandi boye oyo akokontinue na okontinue na ye ya yo moko oyo okontinue ntango navandi boye natumboli motu te nakipe motu te nani wana bayo omona ye awa oyo ofinga nga natumboli motu te nakipe motu te makambo na bino ça me concerne pas mais boya boyaka ofinga nga Je suis chez mes parents pour mwana nyonso abotama na ndako ya papa na mama mwana nyonso aza na adresse ya papa na mama nakokima mama na nga te mpo naza une sorcière te nakokima mama na nga te ngai so nazwi mwana nyonso so azwi problème fa zonga nga nde nabotaki boye bolingi donc na comprendre no bolingi navanda na kine mpo boseka nga botyola nga heureusement j'étais prudente nayaki mpa mama na nga pembeni heureusement j'étais prudente nabi te naki evanda pembeni na mama na nga nabota kuna nasala makambo nyonso kuna mpo so nazali na kini oyeba te niveau avant oyo bosere nga elingi eza pena ni boye ngai nde boboma nga mpo na comprena bino te eloko nde ye ekende ezonga na comprena bino te mposa na bino ezalaki nini boexplike nga no nakufa depuis makambo na bino kutu ebandaki bomonaki ata nga te mais niveau bolata nao bato oyo nyonso baofinga bino kuna baosasa bino kuna le news bokoloba bokorépondre bango. Olingi bokomisa loge na bino mo boye, ah, so tobeta toke epa Jael, epa Jael akozongisa te. Epa baofinga bino na ba bêtises kuna, bokoki kofungola ata mbanga na bino ata kwing boloba. Baofinga bino baotya na bafoto ba parents na bino, bokoki koloba ata i ata ngweng, bokoki koloba. Bosali lokola bobosana nga mokie eh? Bosali lokola bobosana nga moke, kende aza boye, ata tofingi ye akoloba te. Donc boli bolakisa nga babuzoba moko boye ezanga motuna makolo, bokomisa lokola cible na bino. Nga na cible na bino te, bosila na bato na bino. Bino nyonso nde boza na boza ba adresse te. Oh, mais pa na biso, eza pa na biso. Bona yo fana pa mama ya bino, pa papa ya bino, pa ya na bino te. Na yo fana pa biso mpona mwana abotemi na kati ya ndako ya bapara. Bato tu na minute oyo bana ba adresse, mponga soki tobenga na opesa adresse na biso. Bino soki bopesa ba adresse nini mpo monake la vie echangeaka. Lelo okozala na 1, ocomprendre pe te ke bato mosusu babima boye, ndako eziki. Donc boseka baninga na ntanga mpasi te. Oyo eza transit na nga, eza transit na nga. Nayaki kobota, nasilisi nasilisi makambo na ngai, batournage. Nga naosimba nzela, nakei. Nga naosimba nzela, nakei. Siko nde naosimba nzela, nake, boloba nini? Ekoma nini? Masus chez avion, véritable masu zozwa monene. Azwaka te, bakabelake kaka, azwaka te, bapesake kaka, azwaka te. Ingrate moko boye, atokabela eti na suka afingoka, atokabela eti na suka balukelo, abalukelo, ata olalisi ye na no jour otomboka, ofinga yo, awa bandoka yango bafoto na kidiba jour ya likambo abwaki bino. Loka boyoka te, boyoka te na nkombo na nga na oteya bino. Bofinga bato nyonso baosasa bino kuna. Okuta bimisi na age na yo na TV, okoki oloba na ye te. Boyaka Jaele, bomona ye ngani nakomi salle de jeu na bino. Nga na camarade na bino, nga na camarade na bino te. Nga na bino toza mpe lisanga te. Oh, eza nini? Botingami nga, bokole nga makasi bino ebela. Bato bofinga bino pa Marie Lor kuna, eke ezongi, bokoko répondre te. Mais bovanda, bosali analyse, botie elongi fionto. Bana fionto, bandoki, bana fionto, bana fionto. Nga naza camarade na bino? Oh, likambo nini esilaka te? Bo ata bofingi nga na pa biso na miniti oyo, soki oza mpena mwasi elombe sese keno pa bino, seke baparent bino bazala bandako te, bafutela bachambre ba deux personnes, bapartage bandako. Po réellement moto nyonso ya mokili problème eyelaki. Moto moko te avanda sans problème. Biso to baproblème eyelaka biso. So problème eyeli yo, osala réplique nazonga no. Bato mosusu omona mpena moto akenda libala ya sango, me ntango eyindeli, bakangi biloko, bazongisi ye no pa ya bango. Epa bango, epa na bino nde eza très important, mais pas camarade te. Namona te moto babengani na libala, bazongisi ye pa camarade. Moto babengani ye na mosala, bazongisi, bazongisi no. Chez toi, rentre chez ta maman, rentre chez ton père, zonga na résidence familiale na bino. Pour mieux sauter, il faut reculer. Mpo na soni ya bato na ye nango, ovanda mpa mama na nga te. Donc nakemba na nga na Kinshasa mpo na soni ya mokili. Ifaki nakemba na Kini mpo na soni ya mokili. Faki nakemba na nga na Kini, nasouffrir na Kini na momo naza na baproblème na nga, mpo naza na nga camarade opartage ne problème te. Nga na nga na camarade oyebisa makambo na nga te na momo baproblème na nga. Faki navanda na Kini, nakufa non fe, nazonga kote makola mama na nga. Tout le monde azwa baproblème, mais ntango ozwi problème, rentre chez ta mama, zonga epa mama na yo. Jamai okoki ozwa baproblème boye mateke ezongi, ovanda pa camarade oza na, na, na moral ya bien. Il faut nde mama na akonsole yo, mama na asola na mama na abakisa yo un plus. Nga aza nga sorcière te, kendaki ebanga moto Nzambe ya mama na nga. Non, non, ntango bofinga wana, bobongisa matoi na bino bien. Bakabelaka moto balingaa mingi, basungaka moto olingi makasi. Eke moto wana mpe aeda yo trop, yango omoni ke moto aza, basunga moto aza important na vie na yo. Omonake nakoperdre ye te, nasunga ye, nayaki tellement importante. Yango omoni mpe baza kopesanga mpo wana eza kwake nalempa ye. Nga bosana babiefa bato lokola bino te, bakizengi. Nabosana babiefa bato lokola bino te, bazoba bibotabota. Naboti nakona matrice asana ya mbele te, na matrice asana ya mbele te. Oyo so super meye fo esielumuka lokola mai. Non, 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 na mwasi, Na mwasi nanga, na mwasi pede te, na matrice asana mbele te. Mpo bo si tokokomaka bampaka erreur ya nini oyo ya internet eleki, obota te. Siko na comprendre. motema na yo ya mabe wana yango okanga baninga. Oh, otinda bato bafinga bato mpo ani na moment oyo fallait kuta oluka se maîtriser, cherche un vrai Dieu. Tala makambo nyonso eyela biso na mokili ezalaka mpo enuire biso te, esunga yo mpe peut-être luka nzela voie mosusu ya bien. Prie ton Dieu, parle avec ta famille, osali no retour obaka mokili ebomaka moki, soni ya mokili okufa lokola kapwepo akufa na soni. Bata mokili oyo baokumisa baosabe bana bandako na bango basisi balambi fufu balie bazwi batie telefone batala divers basololi me ntango asisi osolola aomema mpasi na yo te mpo ayebi ke oaye te amema nde mpasi na yo te aolia fufu na ye kitoko afandi me yo nde moto okosouffrir makasi makasi yo nde moto osouffrir hmm? wafingi nga te naloba nde ndeni yo nde moto okosouffrir eh, ole ere oluka no elongi ya nzambe ofanda tolonga mpena baaventure c'est le moment oluka nzambe tu as de problème oyo bato bayebi te tu as de problème oyo mokili eyebi te oyo motema no mo eyebi na conscience na yo tu as vraiment de problème sans te mentir tu as de problèmes quand tu es seul yo moko avolala oyebi baproblème nini oyo oza nango tu dois résoudre luka nzambe sambela ntango oluka so bato bafingela ko oluka nini oluka so biso tozongisa baréponse osala crise non biso tofingana biso su te biso tokomaka koya koexplike Jael bibota bota bobimisela nga ata mwana popi ya bebe aza te bino bato bofingele bobota te bobota te ibota bota na nkro mpo bafille nyonso internet baa na bana oyo no baboti te nayebi ke baobota mpo basala bango makambo mosusu te baobota ntango otinda moto afi yanga bibota bota nga nsi nasengela mbongo mwana nga banda na promedi ti na gaga nasi nasengela yo mbongo mwana nga nasi nalamuka ye mbongo te nayebisi yo kabela nga mbongo mwana tozala no tozala franc nga si nasenga yo mbongo mwana nasi nalelela yo nzala mpo na mwana nga nasi nasenga yo ata di frère mwana nasi nalelela yo nzala ke sunga nga sunga mwana nga mpo bolamuka na ntongo bobanda kofinga nga maso yango chez nous te namelaka te na ntongo ya epa na biso na batase na biso na mesa na biso na maka epa na biso epa camarade te epa voisin te epa nani te maso yango ya chez biso eh, oza zozo banda omoni guerre boluka bino mo bazozo makasi sia baninga oyo baoyengayenga babotiboti babana abatikala ata na basouvenir ya bana nga so nabota ata nga na vie na nga na bana obota bana na nga mibale so mibale te nzambe asungi nakobota 3 so nzambe apermettre nakobota 3 esuki wana bofinga nga bibotabota oyo oyo bazotya na, na snap chaque jour mpo oza na zemi te nde aganye libala oyo bazotya na snap chaque jour oyo bazosala bavideo epai ye mobali yango bafandi ti na ndako mpo ya nini mpo aza azemi ti yo kasi soki ozalaki ata na retard ya un mois na nkombo oza nango na kistar balinga batya yo libanda so ozalaki na zemi ata ya deux secondes nde heure oyo obandi da kopiolola mpo oluka ke ozwa ata mokanda na nsima mwana bofingaka bato baa na baavantage te na pena bibota bota na nko epuis na bota eza nango kuta injure te ko bibota bota do esala nga telema bien mais a bokotisa mwana nga na buzoba boyoka na explike bino ntango bokotisa mwana nga na buzoba boyebisa moto aotinda bino bato nyonso atinda bafingana ba bafille mare bana bana baokosa ye bana bana baokosa ye toa mibali te toa basi toa bamama toa bapapa te toa mibali te toa bamwasi pede te toa basi totala ngonga tozoweyela komibotela totala ngonga totala ke mabala ya nao na retard tomibotela mpo menopause ya voisin ntango yo ofandi okoma nde bofinga ye boye yeba ma chère j'ai des enfants s'il vous plaît j'ai garçon et fille koloba te ke mama na oyo oh, akufelaka bana nyonso 5 na makala mais mama na oyoka bien ke mama na akufela mais aboti na mokili donc na résurrection amona bana na ye na résurrection omona bana na ye oyo ba bien ke mama wana oyo aboti akufela bana nyonso 5 ekomi lokola exemple na yo. Mama wana ala bana mais abotaki na mokili. Na résurrection aomona bana na ye. Lelo so amoni crise cardiaque esali ye mpona souci ya bana na ye, akotisa mabele ntango alamuka na résurrection aomona bana na ye. Bozofinga nga, ofingi mwana nga yo. Yo papa mwana, papa mwana na yo, tiata photo ne 2 secondes. Tiata photo ya papa bana, ba, ba, papa ya bana na yo. Ba papa ba boti so bana na yo. Tia photo na bango ata 2 secondes. Tu as beaucoup des enfants toi. Tu as beaucoup des enfants. Yo kutu na oluka bata armée beto, bata Congo ya Lumumba. Boya na koluka nga na nini na Facebook eh. Napesa bino ba photo na ya ba koko ya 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 ya. Ya soki la folle wana na makambo letu napesa bino. Na oluka bino na obela chaque jour. Congo nini soki Lutumba, Congo Lumumba TV. Oyo mosusu soki armée beto. Boya na privé, jeu de photo na mambo ebele ya opesa bino ya liboma wana, mama na bango, papa na bango, bana na ye. Bota sikoyo moto azofinga nga. Bolamuka na bino ka bobandi ko cibler bato. Mboka mobimba etelemela yo mutu moko, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Oko olotika no buzoba. Yo bandi yo zo continuer kaka buzoba. Na moment oyo ma chérie eza temps ya buzoba sute. Baninga basota buzoba. Baninga basota bêtise, baninga bakoma musika na buzoba, balinga su buzoba te. Baninga basala su buzoba te, sota balinga ngo su te. Il y a que toi et ton équipe ba continuer na buzoba. Ero bêtise. Ero buzoba. Ero na banda ko engager bato bafingela nga muninga. Tu as eu de problèmes, bato mosusu bapesaki yo ba conseil oboyi oyoka. Yo lingi ka bato ba adorako, yo lingi bato oyo ya koyebisa te ke nga naza mukala te, nga naza Jael Show, nga napesaka conseil après nalobeli yo vérité. So omoni ke ça ne marche pas, on laisse tomber. Na nyonso osala nga na zemi na kipa na nga te, na comprendre ke ah moto alia na nga na luta molayi, na fourchette molayi, même si toseki ti na suka. Aza ne ka mutu te. Ane ka mutu te, ata boseki, ata ayebisi yo combien de fois. Bino bomona nga ntango aloba je t'aime, nga azongisa je t'aime. Na comprendre ke eza ya mbebo, mais monoko no mo eloba makambo nini yo loba kuna ba émission eza enregistré na ba téléphone na bato nyonso. Eza enregistré boyoka. Abenga jamais mukala, abenga jamais yo camarade na nga, yo kutu bando kota tina ndako na nga, pamela camarade na nga te, yo kutu akam, yo kutu gangela nga na oyoka, pamela camarade na nga te. Je t'aime, na bi, je t'aime eza ya buzz, to ça sous semblant na mokili te. To ça semblant te, nde na zongisa na nga te pona comprendre que eza ngo ya buzz, mais un na zongisi te eleki ka soki 4 jours. Tango va na plateau, aza ex copine na nga, aza bosiko boyebisa nga muta bongo. Abando yaka na voix lokwa meme nzoka na kati oza nkoi. Arrêtez de me faire bosela nga ba mission soki par-ci par-là. Arrêtez, il faut arrêter. Naza cible na bino te. Oza tala ba cible oyo baoleka pa Marie-Laure. Tala ba cible. Tala conscience na yo eyebi qu'est-ce que t'as fait. Tango otala nga na TV, tango mosusu omilobelaka te mwana asambelaka. Conscience na yo moko eyebi. Tokokosa mokili mobimba, tokokosa ba fans, mais okosa conscience na yo te. Et vous là, tant bozwaka temps ya kosala ba analyse, bofinga nga, bolobaka. Lelo bokotele, mais sala kaka erreur moko ya jour moko, omona ndenge ofinga yo. Faut botala ke moto okuta azalaki na ye boye, abalukelaki ye. Moto, moto na makambo asalela ye na vie, abalukelaki ye. Bino bosala mosala nde équipe nationale esala ye mosala. Bino bo valoriser ndenge équipe nationale evalorisaki. Équipe nationale ezalaki na tosunga na nga na valoriser wadol, wadol a valoriser nga, nga na okota bitumba ya X, mais à chaque fois makambo bando oyela ye ya ba palalapa. Tozosani, tozozipa kaka, tozozipa. Mais aujourd'hui biso tokoma, biso tout tokoma mabe. Biso tout tokoma mabe. Bato tout baza, faut faire un examen de conscience. Est-ce que bato nyonso baza pembeni na nga bazalaka mabe? Nga nazalaka mwa malamu. Okalkula baninga mabe, bokolia boseka. Oza prête koluka camaraderie. Ozaka prête koluka camaraderie yo tia na se. Osa, yo to so moto ofinga yo okosala par tous les moyens okomisa moto wana camarade. Tango okomisa ye camarade, po olakisa, ah, tokoyeba camarade, eh, ah, tobongisa, tobongisa. Olakise bolingo. Nzoka na sa motema, oyebi ka te, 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 te. Nakobeta 12 mois boye. Nzoka bato mosusu wana bango bana Nzambe. Bazala na bango sans rancune, sans nini, sans nini. Tosangana, ah ok, tosangani bapasi no akokota yango mobili. Mais ntango yo, yo, yo olimbisaka te, yo oza motema makasi, yo oza la plus maligne du monde. Nzambe aotala mitema na biso. Ntango bofinga nga zozo, véritable zozo, eza ye. Bofinga baparti ya nzoto na nga. Oh, nga nalala na nani na bino nyonso nde bozala na lesbienne te, nakolala na bino nde bwana bamikala, bosala basite na bino. Bino nyonso bosala basite wana, bosala yango mpona intérêt na bino moko. Parce que na fin du mois da bolongo ata 10 $ bopesi ye mpona site te. Ya cop na bino. Ya cop na bino, arrêtez de m'injurier na bémission na bino. Nakaso na tana te. Nakoma trop busy na makambo na nga. Alors, to bofinga nga. Esekisa nga. Nasala video mpa biso olati te, yebisanga mwana ya bonne vie nini oyo asalaka video mpa bango, alamuki alati makasi, atie telefone ando osala video. Je suis à la maison, vous êtes complexé en fait. Je suis à la maison, je me réveille, nati t-shirt na nga, natie video na nga, naosala video. Mais bino bomona alati te, enga nakenda kosomba basket, yo kenda kotika nga. Je suis pas une mendiante, nasengaka sengaka te nga. Marie-Louise Esalo yaka ngai moko. Ya mona olinga natya na se ota ba Patricia El Kusu baya na biso, otie na bambara de choix. Baye chouchou na otya bango na bambara de choix. Mais ere bino bokontinue kofinga nga na otya so motu na ambara de choix te, na osilika ba, ba mama mokonzi otie na bambara de choix. Mais quand vous passez à la télé pour bofinga nga, boloba ba n'importe quoi, bosala oyo bino bosala wana. Sikoyo bozela réponse nango nini? Naye ofinga bino te, nga na ofinga bino te. Moi je vais expliquer votre boss. Po mutu moko asala makambo selo ye kaka ye ye te. Tu as pété des plans, ma chérie. Tu as pété des plans. Oza na dépression. Tu as pété des plombs. Reste calme. Prie ton Dieu. C'est le moment de prier. Okoki okufa. Okoki okufa ndeti jeboye omoni mpe pu moto akufi. Po tala kaka moto osala fiançailles mbala moko date ya libala ekomi pembeni boye mobala boyi. Bino bomona ngo likambo moke. Tu as pété des plombs. Bino bomona ngo eloko moke. Moto alamuki kaka na ntango boye babengani ye nao na ndako, basemeki baboyi libala, bato nyonso batie maputa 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 maputa. Soki omemaki vie nao na TV te, elingaki moi ndeti babiso bajali boye toretira bavie na biso na télé parce que tocomprenait ke une fois so likambo eyeli yo, il faut zwa mayele, il faut zwa mayele. Il faut zwa mayele. À chaque fois problème eyela biso na vie, ebakisaka biso mayele. Oko ofandaka te, mayele no ezongaka na nsima, bozoba no ezala liboso. Tu exposes trop ta vie à la télé. Biso so otali bafille presque internet baexposaka su vie te, bakoma kosala tout baretire vie na bango na ndenge ya kati. Moto ayeba su position na ye te, moto acomprendre ye su te. Bato tu bakoma koretire vie na bango na ndenge ya kati. Moto alinga ne esusu te ke bayeba makambo na nga. Mais quand tu as exposé yo moko, tomona ba, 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 ba nani, ba Chantal Bola asala libala na ye, apionola te ke bolata bauniforme, bosala boye. Eloko moko boye baprogramme na mobali ne papapapapapa esalami. Banel kala tomoni papapapapa esalami. Mobali akoma ntina niveau akomaki je t'aime pas, je te baise. Après bino boya ofinga nga, bosangana bino nyonso bosala émission contre Feli, pas moi. Nobondela yo te, nga naoyebi so bavérité oyo esalaka mbala nsima oyo esu na makambo no na TV te. Il faut bomba vie privée na yo. Oza star, oui, lakisa vie professionnelle na yo, mais ya kati oyo olingi moto oyo olingi makasi obimisa esu na TV te, obomba. Oui, toza bastar, okolakisa ata mwa 1 2 esili nango, le reste obombi. Yo liboma ntango osala émission oza commandé par quelqu'un. Tanga na motema nga na fanda boye osali moto eloko te boswani te nini te bosolola mpe bien bobengana mpe aire moko ndeni bien mais baokangela ba capture direct moko boye basali peut-être soki mare nyama soki mare nani asala ba direct omona mpena ke masano akota kuna aotya bacommentaire ngai naso masano aobomona bacommentaire ndenge emata bato baoseka e eh, mokonzi akoti awa atie mpe bacommentaire bakangi capture na, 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 pa papa robo mpo nga natala bamakambo wana te omona mpena ke bakangeli bacapture ye moko atie bacommentaire et aujourd'hui les gens viennent bosala eloko ya sainte mobe jael pourkoi ozosala bongo jael pourkoi ozosala boye au moment où moi je souffre nga nazo galere nga nazo kemba ba poignarde nga au dos na kipe te ebongo lelo napesi yo conseil bato no babanda ofinga nga injure eza arme bafaible vous avez rien kiti acheté par quelqu'un mbetu acheté par quelqu'un drap acheté par quelqu'un nini yo oyebi oluka te yo oyebi oluka te biso tozwaka na oyo tokoki biso tozwaka na oyo tokoki na oyo nakoki na osala kimanjandisme te na bando kosenga bato so na ofuta ndako na nga 100 dollar 100 dollar na olesa mutu na nga na bambongo ya bato ebele te eza succès te bakosa bino te eza succès te bambongo na oyebi place baeutaka bamitema na bango oyebi bango yo omona moto alingi oyebi motema na ye te tu dois prier sincèrement e eh, bofinga nga e eh, bofinga bibota bota boyoka naa na matrice asa na mbele te oyo elekisa supreme lokola dongo dongo te na matrice asa na mbele te soki ozalaki na zemi nde bofinga nga bibota bota nde garçon wana alinga bimission na ndako te yo kasi ozala na souci te oalibende te oa mutu ntango oblokaka bato ya mona bacommentaire ere osala badroit de réponse ke bapeti bafingela nga seke oza na motema nga mona vani nayebi comment ce que so moto ofingo ndenge oyokaka nga mona vani nayebi combien de fois so basaleli yo émission ndenge okoma palpite okoma donc poule mouillé oloba na bato ke yo ozala na motema te yo oyoka soni te c'est du mensonge nga moko tovanda na makambo e eh, palala pa oya kinshasa aobenga palala pa oya kinshasa oyebisa nga palala pa so aye kini soki ameki osalaka émission na bana wana nga abi aosala te abi aosala deja ndenge va ekendele boye nayoki baoloba nga ke aoya bana wana bokezwa ye to bokezwa ye baoluka basala baémission nga abi aosala te tobenga rit papapapapapa totrike benga kuna abengi kuna enregistre ye voice ezongi koto baappel biso mo toutilize bato benga kuna yoka tovandanga nao na mbeto na ndako ya lekecu toboya meme ku lekecu ayoka makambo na biso mpo biso mbale toya mikolo ngai naleki na experience ya makambo wana ere nauta na ndako kuna yo mpo oza mokolo nayebi te makambo mpasi oyoka ngai nayebi yango nauti na ndako wana nayebi ndenge makambo esalama so buzoba ye na internet makambo ya libala tu m'as beaucoup soutenu na makambo na nga tika nakotela mpe makambo na yo tovai no obanda olamuka 5 heures janvier aza témoin tu dormais pas tu dormais pas 5 heures du matin tu es déjà réveillé omona taxi 6 heures tu es chez nous là-bas chez les Kechu tokiti na se tofai no na mbetu tu t'es beaucoup soutenu beaucoup mais yo bando soutenir nga na tanga makambo ya rg mais so boza na mutuka oboma nga lisusu esopi ye mpenza eh, esopi entre nous mpenza esopi chaud entre donc mpo na yo malheur na nga olakisa nga ke osoutenir nga opesa nga mais au fond de toi osepela ke azwi asuki azwi ce genre de amis yango na déclassé bango na vie na nga naza na posa ami oyo si tu veux me soutenir soutenir nga mpasi na nga lela na nga ntina suka mpo nazala motema mabe te nga nazala motema mabe te nga nazalaka mpena motema malamu naza sainte te me nazalaka motema malamu nayebi ofana na mutu nayebi olinga mutu makasi so nalingi mutu nalingaka mutu je me défaut mais naza te ke naza motema mabe haine moko boye ke mpasi ya moninga azwi na nzambe yanga créa nga ayebi ke nazala na motema wana te nazala na motema wana te me tovandi na yo oya oyoka mpasi eh, tokoutilize moto abengi palalapa ntango bakoenregistre bazongiseli biso toyoki nabi te moto oyo réponse azongiseli biso ma sœur moi et la fille elle m'a fait beaucoup du bien audio wana ebima wana batindela yango biso oyo tozongisa epanzanaka. Anabi seke ane no lokola eza bambutu mbutu, bon tosala nini wana makambo ya libala kutu ngamu nabimisa yango na nabi tosala boye, bobongisa aluka kaka ata eloko mwa moke atya na enveloppe evandisa nao makambo oyo nyonso kimia. Esala mpe mwa mobali yango mpe loka motune mpe esalaka nango te na ndenge asalaka babuzo banda asala wana aya na kini asala baémission na ba rtga asokola sokola sokola mpe bafille ya kini ndenge kaka ezalaka. Mais so nazalaki maline, nalingai nakota na jeu na ye, mais natikala kokota na jeu na ye te, natikala kokota na jeu na ye te mpo naotake ah, quand même moto aza motu na ngai, nakota na jeu ata aza apoto, ngai aza akini, nakokota na jeu na ye te mpo na bafille ya YouTube basala ngo, bakosala ngo ke mobali akamada abenge boye akopumba kosala ngo. Me ngai amona ah, motu na ngai malgre na mikili mesango ebombanaka te, akolia na esani moko te wana motu na ngai esimba te. Donc mbala suki bobengaka nga suki, c'est tout. Bapasi na ngai ezala bisengo na yo, me nakipaka te, nakipaka na ngai te, nayaka kaka nalingi yo, nalingi yo ata bato baoloba na ngai, nazalaki na ngai kaka kokipe te. Nga so lelo bajanvier bakoma, bakoma na niveau bafinga nga, babanda okosela nga na makambo ya okosela mpo batiaka desordre mpo topanzana. Po combien de fois janvier m'a supplié, nga nazovanda mpa na nga, janvier ayoluka nga, Dieu me voit, na kijael show na nga boye, janvier obenga nga na telefone, mami na na nzala, na na nzala na kijel show na nga. Bandeko na nga na olamuka mpe na boye 19 heures oyo nakosala ngo kutu te, nalambeli ye fufu na bi biloko eza ya frigo, nalambeli ye fufu, aye achauffe biloko ne alie ata chaud. Tala boye, tala so nazala moto akokimo nalinga nakimo kala bamasolo nyonso janvier obeta na news wana, nga na omona rien du nouveau mpo nayoka ya koleka. Mami tala boye, tala boye, tala boye, sala attention na boye, sala attention na boye, sala attention na boye. E bambutu butu ye tokabwani, janvier aya na Jael pesa position mutu wana te, andimaka na ye bolamu ya bato te, alingaka bato te, ye na motema neka deja lokola otiaka ye ke lettre K, ye alobaka kaka ke alingaka te. Mais otusola na moninga ya telefone, omona te chaud eza lokuta, osanti amour opesa na telefone na oyo ayeka kopanza biso te. Shopesa position, toza mpo na yo, shopesa ata ba 4 personnes bazali na nsima na nga deja, pesa position. Naomonaka da toliaki napesa position ero bato bafinga ye esimba te. Yango omoni bajanvier baleka na TV bakosela nga na makambo mpo batya kaka mbutu mbutu mpena nakende bien. Janvier aétudiaki abi sho lokola na bande makambo ya vérité na TV, sho okipe te, ane moto atanga na intellectuel okipe te. Mais ye kuna nayebi point faible, nakokoselaka sho likambo mo boye, bafani ne loka bayokaka loka bakizengi moko boye, bakobenga ye eh, tala makambo janvier alobi mpo na sho, bakobosana ke oyo ngai nalobaki sho atiaki ka te, makambo ebandi kobima makambo. Donc fan na ye alingi bafinga yo bravo, so likambo ebimi anomali kotela bango eyoki te janvier alobi boye. Tout ça, j'étais à la maison, nabi na niveau janvier komi na niveau akosela makambo mpoka nakabwa na motu ti bajanvier bakóma na niveau bafinga nga la tele, eza faute na nga moko, balinga nga jamais naza na buzobo, bamona pene ke sho tika na yo. Lelo nakóma omona yango e, lelo nakóma omona yango surtout na zemi, nafanda mpena na bi so janvier akóma oleka na te bafinga nga, eya faute na nga, ayebisa nga pesa position so epesi bango na okanda ke topekisaki ayokaka te, tokofinga ye pena. Me navanda mpe namoni mpe message motu mwa s'excuse, ah nalimbisi na nga. Pwani bolamuka direct Jael Show, bobandanga banda zemi naboti na nga, nafandi makambo na bino nde ebandi bo nazotya bino ka te, juste napesa juste conseil ke omoni makambo eyelo luka Nzambe, zonga chez mama botomboka yo libomo ke eselanga émission nga nayebi vino vino oka nde bato batindelanga nga nayebi vino te, naka mpe moto akoluka bavi ya bato te epa biso eleki pa bino mosika fois mille. Na fille pauvre te, omoi te question nazalaki fille ya nzala ero na ngai natelengana na, na fille pauvre te, fille ya nzala te, na na papa ye mama oyo baza koexiste, oyo bapesanga ata éducation ya moke na instruction. J'ai des enfants, navanda na kini, nabota na kini, ndenge nalalisa bana na nga chez qui po alinga supporter caprice na nga na caprice ya bana. Nabota boye na ngai nasuka wapi so heure na ngai nabota wana nani yango alingi avanda na nga ntina mwana nini oyo mama na ye aza en vie akoki koexplike mama na ye makambo te nde nabota ye bongo fai naexplike nayoka boye nani yango alingi asokola nga na ngai nayoka mama mosusu soni mpo asokola nga na ngai nayoka mama mosusu soni yo heure ozoluka okomisa nga na suka quand vous appelez na baappel ntango bozo jael olingaka lekechu te yo yo makambo nga asolola na lekechu yebi place nga na lekechu mpe tobandi yebi baplace toyoka toyokana banzala e eh, kevin nzala nga mpe nzala place towuti wana mpenza ya bagalère basouffrance lelo yo tolobi na telefone ke lekechu kebaka na jael eh? ata ndenge atangaka nkombo na azala jalouse no esala nango eloko te ekoti awa ebimi awa ayebi ke ce sont de fan ayebi ke ce sont de fan aosekane kaka mokolo moko tomona otya mikro abanini ofinga nga ezala te mpo ane mwa mobali akota nde basotiso te aotya nde telefone atie telefone ouvert nga na oteni ye rigueur te ya boulot na ye c'est normal mais en dehors de nous moto na moto ayebi ah, jael epa na nga aporta 1 sinti epa na nga aporta 1 kingani epa na nga aporta 1 yo fan moko bokoya opanza biso te epuis nga na tena moto rigueur te je suis intellectuel il a fait son boulot point barre ye alobi eloko te ce sont des appels oyo ekoti point barre epuis na force ya moto alinga nga te nakotenir moto rigueur te kende bato bazoyela nga kangisa fi ennemi no kangisa fi ennemi nini elle est intellectuelle elle est intellectuelle nofinga ye nini noteni ye rigueur pourquoi oh bofinga nga zozo bino mo bazozo bobanda bobanda vie ya, ya kimandian depuis bozala eloko te ti bozomata leve ka na kimandia kimandia kim boyokela yango soni bosi bomonanga nasali appel ya chaka congo artiste en danger ke naza awa nazokoka te bokangisela nga mbongo nga si naleka na tv nasala artiste en danger nga nafuta ndako nasopeka nga nalata nasopeka nga mpo nalia ata ice cream fo nalia ice cream nasopeka oh, mais il faut arrêter nga aza artiste en danger te je suis pas chaka congo naza chaka congo te bosekaka bato na batemp ya bamalheur na batemp ya bagaleur na bango bosekaka bato bobosanaka tout mpe arrive na seconde tozokola oyo tosalaki hier eza oyebisaka nteke makambo sankara aza osala hier osala yango lelo non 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 makambo nyonso sankara aza kosala hier osala yango lelo te hier sankara azalaki sankara so aleki na te mpe akofinga kosala boye mai ntango azokola ezochange ezochange ezo lelo akoma mpe sankara dekuta le domestique patron ntango mosusu mpe okutani obeti ye mpe matolo pourquoi parce que afungwami ke amoni hmm, oyo naza kosala hier ekoki sankara azalaki so moto alongo ewenge akoatake mai lelo omona sankara il parle bien avec héritier il parle bien avec ferregola amona ke nakoli naza pi pekisa ventone mais aota mpe live na ye eza kaka te ke vie moko banda tobanda yango kaka non oyo ngai nasalaki hier eza ya hier aujourd'hui namoni ke nasala vie na ngai mosusu na change directive ya vie na ngai na change pourquoi vous me collez bino bolingaki nazala wana pour bino nalobelaka bino makambo na bino bana misusu baye ba remplacer alors tu dois changer ma chère faut arrêter kotinda bato bafingaka bato bato na yo bafingaka bakóma na niveau ti ya ofinga bato oyo osenga pardon donc bato moko boye bakotisi yo na bambri taka bato oyo babenga héritier moyibi ya chainette moto lokwa héritier watanabe goga babimisi ye moyibi ya chainette moto lokwa héritier watanabe na oyo asala abima moyibi ya chainette alors bato ya bongo nde bato yo olanda ondima nobebisa relation na yo na mutu oyo asali peut-être ebele koleka na vie na yo on peut pas continuer comme ça nga fan oyo ayela nga ke shoyi fo finga nga mama mokonzi akoyebisa nga lelo trop c'est trop bakeno trop loin mais lobi omona ayebisi nga te show kokende yango boye te kosilikaka te na balive fozalaka toujours souriant ntango oloba fozalaka bien hmm? na ye lelo mpo e ngai nazalaki na mpasi naolinga kaka tokokana kaka bapene wana ocomprendre kaka ke soki moto wana mpasi ndenge nini moninga ayokaka ntango osele baémission na ye mpena lelo mpo ntango bolingi bosalir nga su pour la seconde ya ye la dernière fois yango fo nabimi Na ye lelo nalingi osentir peine oyo baninga bayokaka ntango osalaka bango mpasi. Tu sais la maman de Evelyne combien de fois ayoka mpasi le jour oyo oseka Evelyne ebembe, le jour oloba mabe ya ebembe, tu sais combien de fois sa maman ayoka mpasi. Moto akufi, tozalaki na rancune na ye, akotisa mabele et osala direct oloba que je suis pas hypocrite. Tu sais combien de fois t'as blessé sa maman, tu sais combien il faut blesser ba, ba, ma, nani maman Loris la congolaise. Nga ndeti ma Loris la congolaise atikala akabela nga un franc te, mais azo soutenir biso, aofungolela biso ba je place azali na nganda nde akotisa émission Jael Show. Ah, bato mpe baza na batali nga avandi mpe na bato abi ebano oyo e akabeli nde nga te, mais mso afongoleli nga baporte moko boye kaka na motu mo aza olinga nga te place wana ye asali nga pub eleki. Mais combien de fois na corona moto aza na, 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 na coma, qu'est-ce que oloba na télé? Combien de fois blessa mpe mitema ya bato? Na olingaka okóma na place wana mpo mbala nsima osala yango te, ocomprendre ke so moto wana mpasi oloba ye na ntanga mpasi, combien de fois oyoka mpasi. Moi olinga oboma nga, yo olinga oboma nga na, na souffra. Je m'attendais pas à ça. Namona pene ke eh, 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 tout le monde sauf elle. Tout le monde sauf ye. Oh. Nini nakotele na boye, nini nakotele na boye. Donc pour toi yo olingaka ntango otambola no na desordre. Nga nalinga jamais obebana na mamimi, quelque soit ba problème na bino. Nalingaka yango te. Nalingaka na nga yango te. Namonaki ah ya yoyo aye aza na biso. To bato to na ba erreur na biso, ye pa na ba erreur na ye. Bokoka okabwana na bino mais na ndenge ya bien, okite na yo oke pa mama ya bino bien, okite osali vino. Et puis internet pe yebi nango te, mais botikali ka ya chombo chombo. Mutu pa yebi na ye te elo nini eleka. To garder ka na position wana biso pe tozwi mayele na kwa na biso. Nalingaka te donc mpo na bino fayaki ngai mpe naleka nafinga mamimi pendant ke ngai na mamimi tobanda kosolola. Ngai nayebi ke bakosa ngai ke aza grande sœur na biso, bakosa biso nyonso ke sikoyo oyebisanga ngai na ye na champagne na obi ke c'est ma grande sœur. Ya mosusu Cynthia Wadol aoswa na champagne makambo mobo eza makambo na ye, baproblème ya kati. Sikoyo naota combien de fois nasola na fi na tantine oyo makambo na nga, combien de fois mpe nalelele bampiaka. Du coup boye bango mibale bakosi biso, baza na bango bandeko te. Ela na moment ofo na gérer situation parce que nga na olinga te a mpe bafinga nga, a kuna bafinga nga, otyanga na équation moko depuis mokili ebanda nano nakóma na équation ya bongo te. Yango natiaki mpe nalingaki te, nalingaki te kite mata, nalingaki ezala ke même na média bayebi na bango te, mais entre nous eleka parce que babienfait mpe ezalaki malgré bamakambo na bino boboma nino kuna. Biso tozalaki te bakisongisongi place bato bazali songisongi ezangaka te, balaison ndi ezalaka parce que toza bato, toza bahumain. Ngambo na ngai na mema nde yango wana. Lelo nga abwaka su mamimi, est ce que na vivaka te? Je vis. Nga na enviaka na nga te, na enviaka te. Mamimi aza wana, aza na bambongo mosusu aza otindela biso, abike moto ayeba te natindela mbongo. Amami na mpiaka anoninga natiela mbongo me moto ayeba te. Ok, na biso mpe tozwa ofanda na navandi paleke tuna bi mami nga tiela mbongo mabi moto ayeba te, moto ya mokili ayeba te, tobomba toseki. Mais olinga olatisa bato mabe mo oyo eza bango te. Nzambe na nga omona nga soki nga Jael natrikaka leke tu namona bolamu te, nakufa. Soki nga na, mamimi aza vivante, jour mosusu boyambi ata na les news nde boyambake, botuna ye, abomba te, aloba vérité. Jour akangisaka leketu, est ce que asololaka na nga? Est ce que asololaka ta na nga? Jour oyo bakanga leketu, j'étais même pas na lopango, nazala te, na déplaçaki, nasala 4 jours place nakenda. Leketu ayebi, nasala 4 jours, j'étais coffré quelque part. Nazala coffre, namoni bakangi leketu place nazala kuna bi te, nafuta ticket, nakende quand même nalakisa présence po na, na minute nakomi na embarras de choix, nakomi lokola motu moko naa perdu kote oyo kote nakogere nani na se retire na ye wana na moi papapa. Tokutani na babibi baifete kalombo baruna ka nde ezalaka nga mpe te nkoki fo naboma, nabomi, nazongi na nga na ye mo leke au fond de ye ayebi ke Jael akosala yango te. Toyebani ke eloko nakosala, eloko nakosala yango te, eloko oyo bakotrike, eloko oyo Jael akokotrike te. Sikoyo faki na sani bino mo botie biso na petre, bobino bo bandeko. Après du coup boye boasu bandeko te, tobendana. Soki faki na kabano ndenge na kabano sera makambo ya baaudio mpo oloba mabe makasi. Oloba mpenza mabe na bodio. Mais ma Mimi aza akitisa biso nyonso motema. Et puis Cynthia Wadol nayeba yango liboso congélateur aleketchu asola na nga show tika. Toi famille lekisa koyoka bato te et tout et tout. Nazalaka nakoza hypocrite nazalaka pa na regret na kanda. To voyager na bi Cynthia tout mais oyo te te show tika Cynthia sola na nga bien mais nzambe lokola alala te le jour où makambo ya Cynthia ebimi ya audio Cynthia traîna te mama abloka bato asala voice abloke na bi ah quand moi je pleurnichais pa na bino boza kopesa nga toujours conseil show tika toza famille mpo bozalaki na mposa tozala ensemble lelo ebimeli ye Cynthia bloqué oh aboyi koyoka ata conseil na nga ke Cynthia tika na oyoka te na bien donc conseil ezalaka bien soki opesa moto yo bapesa okoka te mais moi je continue je continue nakomi asu na bambara de choix kote o Cynthia master kote o mpe naa na pire master na continue na, na eku nayaki awa na, na bazemi makambo moko toki tobima ngai na Cynthia esalaki ku lokola mwa makelele esu na batelefone na mokuse na se retire na nanga na bazemi nanga nde bomoni na mibendaki mpo ntango bacamarade bapanzani yo okóma na embarras de choix soki oza oyo oh, awa awa baokango songisongi namoni ye natika na nga no basintia navanda na nga no na zemi na nga alors silence na nga wana ya zemi kofinga ebanda kofinga ebanda je supporte je supporte je supporte je supporte ebanda nanu makambo ya wata hey, alingi a remplacer hey, naza attaché de presse te je suis juste la petite sœur de wata hey, makambo ya mamimi ok na kati na lobwaka su mamimi te na kati na ndobwaka na ngai te po ebima te ke azobwaka ye mpo asalaki boye eh, eh, je laisse tomber nazo, nazo vivre kaka sikoyo bolingi nini bobanda kofinga ngai na zemi surtout yo mwana oyo ovanda mpena ke ngai nalati yo na otika yo te ale chef na yo azokoma te kekeke ofinga mama na nga chef no aza na mama te chef no abotama na nzete abotama na mama une mère comme ma mère ce que tu as fait tu vas payer au nom de Jéhovah tu vas payer ça tu vas payer même aujourd'hui osalaki gros deux tout et tout un jour okoprophétise eloko moko na bafani no bazala dessus n'aie pas honte de gens prie les dieux parle avec ton dieu passe à la télé kende kende koluka nzambe ya solo sambela ta vie ekende trop mal ta vie ekende trop mal kozala motema makasi te kozala motema makasi te tu as de fan oyo lelo soki omosambela bakolanda yo obongolisa combien de personnes parce que tu as de fans à vie oyo balingako pour la vie baomona badefo no me baokomisa yango baqualité baza koadore moi je peux pas t'adorer ngai na oyebi so bavérité naza na mpona ofinga yo te na oyebi so bavérité je peux pas t'adorer oyo mokolo T'as pas encore fait des enfants. À ton âge, oh mukolo, ozwa libala te. Oh mukolo, bana mwa mike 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 baka liboso na yo. Non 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 non. Luka mobali ya responsable ya mukolo. Ndeti nga kutu boye naza fille mama ya bana. Nalinga su vie na nga trop tele te. Nalinga su ba erreur na nga hier eyela nga lelo te. Yango omoni tokomobunda na vie sikoyo tovandisa stabilité tokomobunda na vie tovandisa sikoyo ke navandisi stabilité yo kasi nga nde navanda boye na mosusu na kin comédien en afrique du sud nayoka mpe mpasi te yango nayoka mpasi te naa na mposa navanda na bana nanga place moko te nayoka mpe mpasi te on vient à la télé faire semblant non non ça semblant te des fois ça me fait mal neti boye nao voyager naoyoka mpe stress ke ah je vais laisser promédie nasi navandi mwa 200 mo boye éducation ne mo boye ekomi deja ke naotelemele naotelemele ntango naotika esusu bazongisi esu nakobondela nakobondela nga sikoyo bakobondela naolinga ngo te bapapa baomona ke aza koko na bango me mwana nga naomona sikoyo ke aza mwana na ngai ya liboso ya mobali fo na edike ndenge nga nalingi azala aza na bainstruction na nga fo azala na baéducation na nga nga nakozala liboma na balabala mais mon fils mon premier amour il faut azala bien éduqué il faut ayeba nzambe parce que la vie nde mokili ekende to na bamboka libanda bana baoke classe bafréquenta bacamarade nini pédophilie eza makasi science occulte eza makasi donc naomonake nga mo nde naza na ye boye naoserre mais so nazaka ata ata deux jours nakende pas grand, pas grande sœur na nga mosusu bakomisi ye bebe bino bokasi eswaka nga te eswanga mpe naokalkile siko nde naobeta boye naobeta boye naobeta boye donc Année prochaine, so Nzambe asungi, loka nabimisa film, nabimisa nzembo, na na contrat, na na contrat. Ah, donc faut nasala makambo tout ti avant novembre, il faut navandisa nao makambo. Il faut nazala nao. Donc yo oza dala makambo obule ke ti boye ti boye esenga mwana fo azala na biso fo boye bamakambo wana tu yo mpe eyelaka yo. Je sais très bien, fais pas semblant à la télé. Même là où tu es chez Afi, ntango omona leki lokola Afi, aza leki na biso ya suka. Je sais pas si elle est de non combien. Leki lokola fi, biso biso na yo fo toyoka soni. Biso na yo fo toyoka soni, leki lokola ya fi. Aza a maîtriser libala, afandi chez papa Duki. Malgré ba mbutu mbutu bilobele ya bato, papa Duki a fermé les oreilles. Poso papa Duki akanga matoi te, alingi pa bwaka fi na balabala. Une petite sœur comme ma fille, oyo tozalaki kotinda so tovandi ngai na yo, afi pesanga kopo wana, afi pesanga verre, afi lelo elle est madame Duki. Toi tu es chez Afi, il fallait qu'il y a fille nde lokola aza leki na ba bêtises aya ko se retrouver chez toi. Mais regarde la vie, esali biso boye, vice versa. Esali biso, aujourd'hui toi tu te retrouves chez Afi. Pourquoi? Parce que olingo misa toujours na voix ya ba bébé, na voix tu veux pas, tu peux pas grandir, yo kokola te, yo faut za non na ba bébé, yo faut za ba sunga ka. Or que c'est pas ça. Pourquoi les gens boya pas dans finga? Faut bien biso pas vérité. Tu as grandi ma sœur. Okoli. Okoli, kokosa te, okoli, okoki ovanda te. Tango omona Afi na Duki na pokwa, na mona na bango harmonie à la maison. Leçon nini o tirer? Leçon nini yo zo tirer? Ngai nakofinga yo te. Moi je viens t'expliquer. Moni nde bato no baofinga nga. Nakofinga yo te, na banda ko expliquer yo ka ba vérité. Te fan bakosa yo, baolanda yo. Omoni lelo so tie téléphone obike Wata grand frère nanga, omona bango nyonso bake commenter pa Wata. Hey Wata limbisa. Le jour où t'as posté l'anniversaire de Tantine Ariette Kajinga, kena ba commentaire otala bato ba finga ki Feli na la mama, bato ba finga Feli partout. Ndenge ba yaki okumisa Feli na seconde. Prrr, ba kumisi Feli. Faut yebisa bango ke bino bwana position te. Bino bwana position te, bo tchanga na berere ebele. Bo kabolanga na bato baza vrai. Bazo séparer na bato baza vrai na yo pourquoi? Bazo séparer na bato baza ba vrai, ba oyebi so ba vérité. Baza na position te, baza bato ba auto finga yo kuna, ba fingi Feli kaka bango su ba kumisi. Eh libala et tout et tout. Ah, wapi libala? Wapi libala? Boza envoûté, ma chérie, mokili ekosa yo te. Bato ba ofingela yo, bakosa yo te, ba olobaka vérité monte po bana posa ba site na bango. Arrête de m'injurier, na finga yo te, je vais t'expliquer. Tu ko finga nga bibota bota po ko kumba zemi ezali pala nguba te, à moins que olongola oyebi ata zemi ya 2 mois, 1 mois na bo jeunesse ndenge ozalaka fatigué avant ata o avorter. Siko ko kumba mokumba okende nango ti na suka. Babenga mwasi azema ya likolo. Eza grâce, c'est pas donné à n'importe qui. Bato non baboti te, nayebisa bino maître boteni nga rigueur te. Nzambe osala bino bokobota. Alors arrêtez de m'injurier. Tiko finga ba parents nanga, tu as une maman qui prie. Image nini ya ye opesa. Tu étais au Congo, tonga to comprendre que ozali na Congo, biso tozali na Congo, tozali loyenge, tozali finga, tozali kibata mitu. Mais un biso to se retrouver pembeni, Cynthia se retrouver pembeni à sa grande sœur, appelle ba famille na ba tante na poto. Je crois pas que nandimi te que Cynthia sala sous bêtise. Afi Laura se retrouva chez Duki, na mona place sala sous bêtise, au finga te yo nga naza Kabila soki ni ezalaka te. Sotali ba l'autre là ba msu baza ba mabala na mona raté. Moi aujourd'hui je suis chez ma maman. Carrément je représente ma famille. Quand je représente ma famille, éducation nini na yo laksa na média. Image nini na omema na télé. Na ko mema image na nga ya Congo te à la télé. Non non non, image wana ezalaki na Congo parce que j'avais pas mes ba parents na nga bazaki pembeni na nga te. Nazalaki tout autour ya ba master, tout autour ya ba divers. Oyo nyonso eyela nga na oloba na osala loyenge, mais naza pembeni ya mes parents. Yo kasi nga na otya video be mpona nofinga ba sexe ya ba mama devant Promedi. Carrément, quand vous me voyez comme ça, il faut directement représenter image ya famille na nga. L'éducation de mon père. L'éducation de mon père. Toi, tu es tout près de, ma, de ta mère. Oza pembeni ya mama, mais ocontinue ka kutu eye susu koleka ya kofinga. Otinda bato. Et puis, tala oleka pa na te olobaki nga so omoni bacharge bafingi yo deux fois seke nga momu natindi yango nga so bofinga na tala bino te directement je viens chez votre boss une mama oyo atya na mokili mama, mama charlotte alokwa mama na nga mama charlotte ntango baofinga ana ntango bazofinga mama na nga ana yo osambela na cfmc osambela pa mama olangi je sais que oza mpe na bagrade pa mama olangi je sais pas si oza femme pleureuse ou comment ntango mwana na yo aotinda gouvernement ne baofinga mama abotinga etant que mama oreproche nini etant que mama na poko osala prière est ce que prière no die ayokaka yango oreproche ye nini ntango azofinga mama na nga ntango osala ba bêtise wana nyonso mama oreproche nini parce que ma mère aza mama na nga kata aza mama bato ebele nga na oyo ofinga yo te parce que tu es ma maman mama charlotte na oyo ofinga yo te quelque soit ba bêtise ya biso tu as le temps de manger avec ta fille un jour nakomona mpe na nzela mama charlotte okoli olingi okatisa prince nakosimbo na loboko na kati yo parce que naa mpe mwana na yo ntango bambolombolo ne baofinga mama na nga tu es une mama est ce que ozwaka mpena temps ya oyebisa mwana oke yebisa bato na yo bati kofinga mama na ye bofinga na bino na bino ntango baofinga mwana na nga oyo aza koko na yo donc esala yo bien ezosala yo bien oteyaka oza na ba quelques versets biblique okopesa ye patanga biso nyonso na internet togafa biso nyonso na internet tofinga me lelo namonaka susu bato wana te bato tout bachangea g il y a que toi et ton gouvernement satanique diabolique il y a que toi et ton gouvernement satanique diabolique il y a que toi tu es là tu es là tu es là donc oza wana mpona bato bafingaka balobaka il y a que toi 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 mwana balakisa mosapi na bakolo suka na ye mabe nga diembela mutu te nga diembela mutu te oh, nga bato babenganga boyi te babenganga charge te nga babenganga camarade nga babenganga mpenza camarade na yo kutu nga nga na boyi te nga diembelaka te nga babenganga camarade je fais l'appel à maman charlotte Moi, je représente ma famille. Je ne suis pas là pour injurier parce que ma mère, elle sera taillotée, elle a quelque chose de bêtise. Je fais l'appel à maman Charlotte. Tu es ma maman. Je fais l'appel, il y a ma grande soeur Nayo. Babenda yo matoi, yebisa gouvernement na yo, batika famille nanga. Yebisa gouvernement na yo, batika bana nanga, batika nga. Si vous continuez, je vais expliquer à la télé. Alors, ezala na respect ya famille na yo te. Ekozala na respect ya famille na yo te. Ntango na ya koexplike biso na kongo eza explication ekoma impolitesse. Biso na kongo eza so oye koexplike oye kosala detail ya likambo ekomi impolitesse. Na mabe me na na mabe mosusu oyo namonake me moto comment kozala invivable boye comment bato nde bazalaka fo baadore fo adore soki adore te donc bino bolingani nde makambo ebimi ngai natya telefone aloba e eh, yo feli yo yo mpenza yo mpenza comme bato basali yango te elakisi ke balingaka te bato basali yango te namoni te place nini banda makambo ebimi namoni ba pcr nde batie batelefone basali badirect namoni nanga te tout le monde aza calme na kwe na ye laissez moi botianga cible na bino te yo tika kokotisa nkombo na ngai na badirect na bino soki botalamaka botalama na nkombo na bino ngai naza zozo me botalami deux ans na nkombo na nga ngai naza eloko te me botalami deux ans na nkombo na nga bino boza biloko me bolandaka kaka bato baza biloko te pour injurier bino bondimaka makambo ya bato bondimaka babienfait ya bato te parce que bino boza tout bokoma na bobimi na mokili boza na nyonso déjà jael show na bibotabota jael show nayaki congé maternité epa na biso je pense pas soki ozalaki mwasi ya mabota soki obotaki olingi ofanda yo mo chez toi olingi ozonga chez ta maman soki ozalaki mende ozalaki na ndako afeli wana soki ozwaki zemi ntango olingi obota olingi ezala mama charlotte aye na ndako lobi eyoki epa mama charlotte ezalaka bongo. Lokola sikoyo mama aza bato mosusu bazalaka na poto ase retrouve ane na mama tala ndeko te, omonake mobali na ye aofini ye ata mai ya moto. Comprendre, faut arrêter, faut arrêter. Ntango bozofinga nga, bozosalela nga baémission, botya batelefone ouvert, botanga kombo na nga, botya nga baminiature na oyo ozosenga ba droit de réponse. Ko ba droit de réponse na nga, chef na bino ana dépression, chef na bino elle a du problème à ce moment, ana na ndako te, a perdre nyonso, on dirait Job. Ana eloko moko boye, ata mobali moko boye awuti awuti Amérique, aza ata asher atemi liboso na alingi ye, aza na courage alingi te mpo ana souci moko boye na minute oyo, donc elongwa ye te ya lokola nayebi te na koexplike bino ndenge nini. Na minute oyo mobali nyonso ase represente liboso na ye, ata ayebisi ba je t'aime pa na ye bando kota ebima eloko wana asala yango ekozwa ye ta mpo elongwa, donc okoma lokola na dépression. Aza na eloko moko esalameli ye, ata ye face à la télé alobi ekobeta ata ba 2 ans ya pasi, ata ba 2 ans. Alors faut pas boleka na télé, bino bokoza bato bofinga, bofinga su bana bato te, boya ata na voix ya Jael Show, bofingaka bana bato te, bofingaka mabala ya bato te, bokotaka su makambo ya bato te. Bino bogarde makambo na bino, biso mpe togarde makambo na biso. Na moment oyo eza ke moto na moto occupe de tes affaires, bosokipe na baaffaire na bino, na baaffaire na bino, botika biso, botika biso, boso na bino, laissez nous tranquille, ok? Oh, bozokosa ye mpo ya nini? Bino bozokosa ye pourquoi? Bozokosa ye pourquoi? Bovanda bolobaki ye mami, biso tokosala so makambo te na moma oyo, na moma oyo esenga makelele te, na moma oyo esenga tozala na silencieuse, na moma oyo toluka stratégie nde bakokanisa bambongo bazwi lo ndako mosusu lokola baza baesclave na oyo ya vie. Balingi kolakisa te ke il faut luka na papier, balingi kolakisa te ke il faut sala, kolakisa te. Sikoyo après 3 ans, 4 ans, osuka ndenge nini? Mama Charlotte abotaki yo mpo opesa epasi te, abotaki yo mpo oproduire mbuma malamu na vie. Ye paseka yo koyele malheur te. Sikoyo nde makambo osala mpo pamama balata mpasi na biso. Lelo mama na alamuki na ntongo akufi, yo osuka wapi? Obike bakolapide yo parceke na baage na bango baosenga bato bazala kimia, na baage na bango baosenga ke bazala na bango calme. Biso tokoya kopesa bango su mpasi te. Lelo pama na bapasi no nyonso eyelataka ye, basoni no eyela te, akendaka eglise, atambolaka, aza moto ayokelo mpasi nde bato baosala boye esali mpasi. Lelo pa akwei akufi, bakolapide yo, bandeko no bolingo te, olingo obomisa mama. Bino boti kosalela nga badirect, nayebisi bino na camarade na bino te, bokende nanu kosoigne nanu baproblème ya boss na bino. Elle a tant de problèmes. Oh, aza na bato tout bachangea, elle ne change pas. Ozela nini? Fimbo ya Nzambe euta likolo na mapate piakulo na nzela to nini? Ozozela fimbo ya Nzambe ebima likolo, loboko ya Jésus Christ ebima epiakulo na nzela to esalo nini? Change ta vie, c'est le moment. Je te dis la vérité, naloba no sincèrement, sans soni. Change ta vie. Kasi yanga ti omoi te, yanga moko o maladi yanga moko bongo napesi yo maladi nanga. Biloko nyonso eyela biso na vie, baechec nyonso eyela biso mpo tochange voie. Change ta vie. Oza na bafane ebele, jour osala témoignage nasi bangulu nana balandako bakochange, bakokamwa. Le jour oyo ofungola motema na yo, osali témoignage, ochange vie na yo, bato wana tu balandako baloba eh! Tomipesa na Nkolo, omona okumba mpe bangulu lokola balingako mingi, bakolanda mpe na nzela ya Yesu. Omoi te ke esala bien? Combien de fois obakiseli Nzambe bafanatike? Po yoka, yo oza na art de parler. Ntango bando oyebisa bango bana na Nzambe, wi nyonso nazalaki kosala ezalaki mpo na mokili oyo eza nango kaka pamba, tokende na biso kota Nzambe, omonake vino ekomi mais 30 kuta bongo wana, omonake nyonso ekomi nango pepele pour toi. Omoi mpe frère moko ya bien na cfmc abali yo, okomi na vie moko ya calme mpenza. Omonake voile oyo orevaka na vie, balatisi yo yango na pete tout. Ole yo bala mobali, omona mpenza ke babali yo. Banoko batutu eza mabala bavanti te ya YouTube te. Banoko mpenza baye baopesolo nzungu sani kombo basengi facture frère moko ya pose epuis ke libala moko ya kimia oyo ezanga mbanda oyo eyebi Yesu makasi. Change ta vie, tika bakofinga finga na minute oza na dépression. Change nano entourage, ouvre ton cœur. Makambo ya Nzambe yaka na soni te. Parle avec ta maman, aconduire yo ntina basala Nzambe. Ouvre ton cœur, oye yo moko na motema na yo. Nakoloba no te mpo oza mwa moke te. Ouvre ton cœur, tu es lié na makambo ebele ebele ebele. Quand tu passes à la télé, olobaki ngai nabima na bamusicien boye, bato wana basaka na balien na bango. Est ce que lien ntango obetaka masolo, oh, nabima ekolaki ngani, yo mona yango plaisir. Ok, balien wana ekokanga yo. Moto mosusu akobebisa yo te, mais abebisi yo ka vie, abebisi yo motu. Biso toomona normal, okokoma mpe okomi lokola moto ya liboma. Eza na tard te, eza na tard te. Parle avec ta mère. Namona baseko olongwa mpe Miriam okoma kokende église na mama bino, tozosala bavideo na nzela, outi église, ça va, ça va. Va chez maman Charlotte Fukama. Maman, pendant que tu étais en Europe, moi j'étais au Congo. Tala boye, tala boye, tala. Oh maman na nga na obombelo te. Soko koyebisa makambo nyonso te. Yebisa maman, j'ai des problèmes yosona basala Nzambe. A conduire yo. Basala Nzambe basala prière mpo na yo. Omonaki oza na poto, oluka mokanda te, bakolukela mokanda te, ozwa frère moko ada na doc akobala yo mariage pilolilo. Olongwe na vie ya mikakatano ya diable oyo ekanga biso ya succès. Olongwe na mibali ya zuwa ke aza na nani alingi nani, olongwe. Okomi omene vie moko polele, okomi témoignage pour les autres. Nzambe aolakisa bafilme mpo oza témoignage mpona bato ebele, mais okima ngo. Non, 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 non. Non, moi j'ai eu le temps de prier. Ah, makambo nini eyelanga boye, makambo nini? Jael, Jael e moto akoma Jael, okomi epoli Jael, osali boye. Mais lelo Jael songa akita te, yo kasi de ngambo na ngai navandaka mama na kiti. Non, ça m'a pris du temps. Je parlais avec ma mère, kofingaka te mama, bango bafinga zela ntango osola na ye, bango bafinga ngai nayoka mpasi. Ye mpe akomi koexplike, omoni so oyoki mpasi, basalaka prière mpa Nzambe apesa maîtrise de soi. Omoni mbala moko obandi kodimne, obandi kodimne, obandi ko et puis baosolo baprière d'autorité. Omona ke ma vie aussi toza bato ya mosusu mpe. Ah, nazalaki mpe na ndako ya porte parole wana, ye mpe azalaki na bamakambo ni on ne sait jamais. Donc je dois prier pour tout. Basaleli yo prière spéciale oyo ezalaka ke otikala nanu yo moko ndenge obimaka na libumu mama na yo, sans problème ya motu, sans lien ya motu. Nde biso tozosala bafilme ebe, tozosala makambo ebele ebele. Fozala na owuti na baprière moko boye ke otikali pepele. Po toya boye, bato mosusu tolia bambongo na bango, bato mosusu tovanda na bango, bato mosusu tobima na bango, bato mosusu balia etikalaka. Yo omona kaka otambola normal, nzoka oza na makambo mosusu na nzoto. Yo omona basalaka, osololi na basala nde basali yo prière ya makambo oyebi na oyo oyebi te, c'est-à-dire balibere yo na bétise moko boye. Bino bolingi bayaka koglorifie, bayaka koglorifie, bovanda kuna bobandi kofingela motu. Bino nyonso bandoki, bande de sorcier. Ofinga nga, nga na koexplike, ofinga mama na nga, omona éducation ya mama na nga te ke na kofingo te. Je te photo na makambo no tu na kofingo te, nayaka koexplike. Je représente l'éducation de mon père directement, image ya famille Lukoki na représente yango mbala moko ke na ofingo te, na koexplike yo na ofingo te, na koexplike. Oh, bayambi Gel Shopa Marie Laure, na ofinga te, na koexplike. Bato ebele baza na baza na mposa bapesa batémoignage na bango, basinti ya banani ete ete tika otinda no bato bafinga nga, mpo nyonso baofinga nga ya sika eza te, nyonso baofinga nga ya sika eza te, nyonso baofinga nga eza yo mutu ozotinda bango. Alors cherche d'abord yo moko, oleka na délivrance, change ta vie, zwa gouvernement na yo, mema bango epa Nzambe, point barre.